Naza na recherche na tongwa lelo ya mibali oyo bazalaka après avoir kokouché na mwasi. Aki obeta lisolo pa ba camarade ne ya petit anana lekae. Wa mibali azanga secret. Yo ko bomba secret. So lieu oko garder un peu na yo monte, faut beta ka lisolo ke non petit anana lekae. Eh, omno ro soupe we. Mono ro soupe e bonga na mibali te. Mobali faut ko eba ko bomba secret. O lieu kangi pe non mono ko bombi ango pona yo moko. Si ma moto lié sur les atteintes, pour y aller au bar, au raté, ma chance est belle dans la vie du colo au lobe. Hi! Naza na recherche, na tongwa lelo ya mibali oyo bazalaka après avoir kokouché na mwasi. Aki obeta lisolo pa ba camarade ne, ya petit anana lekae. Wa mobali azanga secret, yo ko bomba secret. So lieu, oko garder un peu na yo monte, faut beta ka lisolo ke non petit anana lekae. Eh, om no soupe, we. Mono soupe e bonga na mibali te. Mobali faut ko eba ko bomba secret. O lio kanji pe non mouna ko bombi ango pona yo moko. Mba si ma mwento liye sou eza aten po yo loba anon papa. O rate wa chance bele na vili kolo o lobe. Hi! Naza na recherche na tongwa lelo ya mibali oyo bazalaka après avoir kokouché na mwasi. Aki obeta lisolo pa ba camarade ne ya petit anana lekae. Wa mibali azanga secret. Yo ko bomba secret. So lio oko garder un peu pona yo monte fo beta ka lisolo ke non petit anana lekae. Eh, om no soupe we. Mono soupe e bonga na mibali te. Mobali faut ko eba ko bomba secret. O lio kangi pe non mouna ko bombi ango pona yo moko. Mba si ma mwento liye sou eza aten po yo loba anon papa. O rate wa chance bele na vili kolo o lobe. Hi! Naza na recherche na tongwa lelo ya mibali oyo bazalaka après avoir kokouché na mwasi. Aki obeta lisolo pa ba camarade ne ya petit anana lekae. Wa mobali azanga secret. Yo ko bomba secret te. So lieu, oko garder un peu na yo monte, faut beta ka lisolo ke non petit anana lekae. Eh, om no soupe, we. Mono soupe e bonga na mibali te. Mobali faut ko eba ko bomba secret. O lieu kangi pe non mouna ko bombi ango pona yo moko. Mba si ma mwento liye sou eza aten po yo loba anon papa. O rate wa chance bele na vili kolo o lobe. Hi!